Bonjour, bonsoir, Balandia, Sambusa Production, partout dans le monde, nazo peto la bino mafuta mila na ngana ngola. Bato nyonso bozolinga Sambusa Production, bo s'abonner, bo kozala jamais déçu. Là na profiter na pesa non mbote na ngana yemo comme boss Cédric Aloïs Sambusa. Motema ya Joseline Longudi depuis Paris. Bato nyonso vraiment balingaka vraiment Rosi Mochopi nazo petola bino na mafuta mbila na ngana ngola. Mais avant na banda analyse na ngai na kosenga nanu tolanda nanu image oyo après to kozonga parce que YouTube eza ekozika eza ekoyindisa na affaire ya Marzi Bondowe oyo alobaki pona Mama Top alobaki pona Gabi Tumba bolanda ex mobile ya Marzi Bondowe ndenga alobaki po Marzi alobi ya linga na théâtre te à part président Kadzongo paix à son âme. Mais tout là dans mobile oya Marzi o bazaka ko vivre na Marzi ya comédien oza vraiment na Misha Kanga bolanda e bon to zonga lisusu.
Et voilà, bon nous boy Kolanda. To biso to na biso opelisa moto te, to na biso kozikisa te. To ko sa ka ba analyse. Bino boy Kolanda ndenge ndeko na biso alobi na otanga kombo te pona boye koma obobo te. Ba o ba yebi voix ba yebi voix. Bandeko na ngai likambo, ngai kaka bandeko na ngai likambo, bandeko na ngai likambo. Bandeko na vie na biso bato. To linga nzamba pambola biso trop. Au moins nzamba soko pambola biso po sala bolamu. Soko kabeli mutu na gauche, droite ye bate, ndi baba soko kabeli na liboko, o kabeli mutu na liboko ya gauche, et na liboko mobali, liboko mwasi e bate. Marzi façon émission asalaki on vraiment na kanda. Lelo yo mato pisoka lobaki ke Marzi azaki ndumba to ya Gabi peninga lobaki po ya Gabi lobaki po ya Gabi na kati wana kutu ngana okopo ete likambo ya Gabi okota ndeni. Ya Gabi soka lobaki alobaki apopo mato pe muta lobaki ke Marzi azaki ndumba. Mama top si alobaki Marzi azaki ndumba. Po mama top afana na Marzi ayebi ke Marzi ndito fana ni be Marzi azaka ndumba. Pe na maloba ya Marzi bondo ye moko alobi yango ke na vandisa mama top na ndako na nga bango balali pongi ngai na keko luka po na tongo balia. Marzi yebisa biso yo lero lala ki pongi mama top balali pongi yo keko luka mbongo po na tongo olesa bango. Cela veut dire quoi? Lero yo bimaka tongo ozongi pokwa obimi pardon bimi pokwa ozongi tongo. Le mato pa kangi ndako na yo kwa te mato pa lali na ndako yo ye na tongo toki porte okoti na ndako no olali kanisa na mato selon yo amona onde nde singa rozo na vanda na yo obima butu moi mobimba ovandi na ndako to lie to meli na pokwa yo no sokolo bimo elobi na tongo osala ngo chaque jour na mona ke ngai funa lebaki ndeko na ngai lokwa to vanda pe na ville to vanda esika bo esika ndumba. Parce que banduma ne babima kaka na butu bazongi na tongo. C'est que yo asoko sola na matop ti bofanda botika obeta masoko sola matop te. C'est que matop façon nga monela yo a comprendre que Marzi a ndumba. To ke non bon alors. Ezaba mon nom Marzi. So to longa na voler wana. Olobi ke na ndaku na ngai na tikala matop patikala mona ta mobile mota mona ka ex mobile. Pe masongo oto sola matop ayebi. Comment yo za mwasi o se respecter za mo buluté comment ata chéri no ay ofana na ndako te yo futa ndako po le ba ke papa ozaka na ye déjà bokabona ka déjà bokabona ka o mama lo bala biso yango kanga biso ngana na tele émission na tele ngata ba 5 fois non na ndaka maloba o Marzi azoloba Marzi alobi bien il a bien parlé alobi na ye bien mais ba maloba kaka o alobi wana nde e kangi si pe Marzi na ndako na ngai mobile atikala mobile mo atikala koya lukana na ndako te parce que bandumba nyonso bandeko na moni muto nyonso achiel andumba vrai ndumba na bon ndumba na vrai ndumba jamais ko mema mobile na ndako parce que basala musuku na ko yiba msu mundele na ko yiba mo mutu mo be homme d'affaires mo be mbongo mais ce que ayebi ndako na nga aya okangisa nga yango mona bandumba nyonso apesa adresse te ato lingi ndeni abiso ka to kuta na ka loko linga na cheche to kuta to linga na cheche loko linga ngai lo na ngwasuma to kuta ka na ngwasuma so kine na ko comprendre que c'est to linga na ngwasuma to linga na grand hôtel siko mukolo ba hôtel ondo memanga ba flat ondo memanga ndesko so lo binanga ke rosi na posa to kuta no emsu na même ligne non ya na même ligne mais un vrai ndumba jamais à mema shida cop na ndako amemate amemaka misu ba master ya ye peso me ba master mususu musuku esali ba master ba yo lakisa ndako yango moni ba vrai nduma ba memaka motu te yango wana Marzi alobaki ke mato pe mokomo te atikala omona Marzi akoiti na koiti mibali musala na bino bosala musala bonde ko sala ndisi musala ba ndeko asala ya kindumba ezaka pasi ndumba mema motu na ndako soka memi motu na ndako so ya so a comprendre ke mobali wana benza ko ayena libre na balaka a logique yena ko sali mabete na memi na ndako na po amona ndako na nga emsu anga tikisanga musala wana mususu pe Marzi alobi panga na eka na maloba o Marzi alobi abandaka ko tourner président de Londres j'étais sali na pesi ombote président de Londres mtayebisi abi Marzi ofandeli ozo tourner awa kuna mobali na yo topa ozwa numéro quel que soit ta mato pa ngaza ndumba yango ata quel que soit mato pa ngaza mabi en plein tournage
mato pas son numéro ya mobali na yo puis marzi yo mato pas solo ba mabebele oloba te kaka lelo ko loba na TV au moins que toi ba hypocrite toi mitia mabe comment mato pas sert na yo ngade ya muto avant de pas na ngai il faut ça na point faiblement monsieur na lobine il faut yo kangai ngaso fa de pas na nga si d'ailleurs comment qui famille so il kambo ezali na droit pe fona loba na yo comment yo mona matop na mobali na yo yo zo sorablement mona matop oloba te ba yebiso ke mobali no matop abwaki numéro de téléphone yo mo pour remarquer yango mo otobi pété ah merci tiko kosa bisoko ya mo sinalinga ko mingi merci tiko kosa biso nena yebeli ya Gabi parce que matop na alobi abi marzi na Gabi ba ka ndé moko c'est na copain matop na Gabi ba ka ndé moko po ya Gabi soka moni likamba oloba on pomba te tumba on na top lingi non mbana comme non mbana ni moni aussi mbana nga siko pona yo pourquoi pas la remona ki matop pour remarquer ki ato tout na matop parce que vous avez un respect bela pour respecter matop pour ni to c'est matop na posa no to kuta to solo o bandi ko talisa ye na place o mema makamon internet au moins que tu ma bête mon course scoba bon moi tu parce que le coup mingi les to ya na internet o ya lobaka tout s'attendra après que les camo na le bana opeli sa moto parce que marzo qui sir na makam o yo lona ou bien c'est pas moto pele pela o zeli sir que makamo ti na loba mato ba loba yo ça a droit de réponse to lingi sko à chaque fois les cam to lobela ka mato makam ebi mara mato mato pas ser no vanda na ye si mato pas aki na problème ya ka ofana na yo et pas na yo na mwana pourquoi ba beton li sur na TV isa makabele kakala kala na taona mato pa ofandi pas na te kala parce que pour que na poto tongo kala ya moi si to bongisa to e ba nini to loba isa bien te mato pa na ba na e ba osepela ngote ye mo mato pa osepela ngote pe ba fanatique na ba osepela ngote nous faisons koloba te moto asalisa moto so azoloba abandi kobeta lisolo eza soko lipamboli te eza kosalisa moto te ngasi na sunga moto pourquoi non le quartier final baki na vandisa yo na sunga yo iye na sensité iye na sensité pe so na sel moto mo bola mo bene ba doloba amna ta kalombo na sunga yo ya na sel oboye awana yesu ko sunga te lipamboli te moninga so pesa ki o maloba kitoko ya fleur kitoko leur bimisi bon a retirer maloba na ye fleur bango na sungaye na sala fleur bango boite bo mwana tokola ko ba producteur ebele ba bima ba artiste comédien abima na bina vuzola inda ba bebisa esi boyo comme de le producteur ba l'équipe na TV ba bi mon petit to bundenga awolo ba alinga ba producteur te parce que so ba producteur ba bi le ba télé ba le ba baso ba bima ba ngoto okanga minoko to fa na ya sulo na yepe ou na yepe osomona mais les ba vandaka biso bele to vandaka to ba zoba te eza pena ba président bele ba bima pena ba film soupe na ke alobi pena na obala yo mais artiste na BBC abali epete ba beta peli solo te le pe ma fille ah papa mais ba ba ebike obena ko ngobala ye lelo se ka diomboli solo beti ya président ka diombo beto pas parce que président ka diombo za invité mais ko bosani ke président ka diombo pe ana bana apena mwasa tika apena famille apena ba collègue na ye ba papa na biso musala ba osepela nango te ce président liaka yo pourquoi on a TV ya obeta siko banda kala ponyo lo bango te il fallait obanda okumisa dakala ke mutabimisa nga président bodo pour ka diombo na banda aliaka ngai pourquoi pas on le baka ngole président ka diombo zaka envie ozeli ke président ka diombo se na beti na ngango président ka diombo mutu moko lo bana ye azati mabe ba histoire wana ya salité ndesi pona nga SCP singa te obimaka na mutu pourquoi obeta liso nango mais papa o azwela onda kuna ville obombaki kombo na ye boya kotanga ngo so ka diombo bimisi yango po ani po bana ye famille na ye ba collègue na ye ba sepla na yo bomwa ke toke na mabe bomwa ke respect zate yo ba papa na biso pe président na biso botala pe ba son ya olinga fotala mosa ta mabe ko basi baza mo ebele d'ailleurs comme ça théâtre bo kanga na ba fille théâtre pourquoi bozwa na oni nyango après le minango liko nango asali ko ba diko manquer yo liko nango diko bude yo andi ko bungela yo yo to mona ba conséquences ai sala mina ba président monsieur Bele awa
Moun non ça kota kana groupe non oli ko komisi makangu non oli ya ekaka. Ko lia no ke lia mo se ba lia raté e ko même na poka. Mapso lobi bien. Obala na ya Kinshasa. Mais lelo za poto kuna de konanga marzi. Lelo komi fille libre. Oza mobilité. Pourquoi? Biso moto mi fingisa. Lelo ba meta pinga ba na mibali na bona kati ya ndako. Bazali na bazo respecter. Lelo moi sinyo soso koza yo moko desi na minute wa yo moko ficelle. Wana mobilité. Yeba ke mobile mususu ka lingi olinga sakana yo. Lisolo oyo beti ene mbele mususu ofongoli ba matoyi. Abala na etasa na ye mona ndako se na kozwa na ngai pe ko saleka ya tout bala ko lui bibeli ba obimisa mbo ba bala biso pourquoi to linga ba divorce pourquoi okofani nzambe tu bisa nzambe leo mobali abimisi mbongo ay kobala nga na kishiri to zaka bien pourquoi leo to komi na niveau auto koma na procès ya divorce ya bien te moi ça bongana mobali moko moi ça bongana ndako libala po ba respecter yo lelo yo basi bele ba conséquences na bango azaka yemo afutela ndako yemo mobali ana droit obusakana ye okosa ni ndako na futa na mbongo théâtre ka bandako lelo to koma bandako ba 300 ba 250 ba 200 mata lelo siko na tournage j'aime so tourner na okana semaine j'aime so tourner ka ozuka $50 pour kangisa ngo 1 mois ko lie pe pai ko late pai chaque jour te to liaka to mila so za mobali te za pamba lelo yo lingo za na vie même sonal ba na loba makamna loba eti abiso no ba comédie ça ka te ke na libla mama sinon na libla biso nyo ba artiste comédien ya so zu mobali kanga mobali ko tsa mobali ate pas so tiebo ya kei lelo ba te belé lelo ba ko comprendre que na tango kala to non nje mi ba po ezaka kake mobali wana so alingi ngai abala ngai ata boy mususu oya te lelo za bongo te mobali ozai na ye akei anepe kei bakisi ena de plus okola ozaka yote na ozaka muchopi boy te muchopi na zaka mukiele o muchopa koma mama mobali opele yo so boy nga na sali fier oroya yiba ki mibali na belle ba na ba caractère na bango combien de belles ba balekisi ba tana ba balekisi mabala na bango likolo ignorance na star na ongala mobali oya le ba ofutela ba ndako bango moko le ba moboko la bana bango moko tana eleka akoma ya quartier libala po ya pe na tani kuma passe mobali oya no oya zo carrière to vendre mobali mso za ade na premier bureau na bana ya zo kaka to la soif moi ce moment na kana ba kamana na collection air wala milanga mo lora pilipili ala milanga mo ba bouillon na iso na kepa na milanga za alaise pas ubati na comme kwa bébé na yemo obo na libanda mais na ndako libala asa bana na moi so a respecter makasi yo zo zo lokwe lo pamba ayika ka sepeli sinzoto na ye yo bi na zu mobile non ngala kala na kata mama marzi bondoé na poto abala ana bana avanda ndura na sene ficelle mais qui tout côté pourquoi de les caractères vidéo ndoro lubaka pourquoi ba vérité monsieur so itolika to bimisa ngo libanda lelo bimisi mabe ya mama top na ngwa bi caractère ya mama top te na ngwa bi mama top te weto na yebi ete na yebi Gabriel tumba te na yebi ngote ya gabi mota baba finganga ndumba mukomote ya gabi telo le kantebe alo ba finga ndumba elo salanga passe pour ba finga ndumba te mutu akoloba ngo ayoki passe na ngo siko salengo ngaso na za ndumba te ato finga ndumba na le kantebe na ata lobine na za ndumba te yo to bien ato zaka ndumba menjamba pambola okenda poto ebele ba misuku ba kenda na ba poto te ba vanda na Kinshasa mais njamba pambola atinda poto za poto za l'aise pas ni omona yo to vivre le bien msuke bango siko biso awa kutu msuko tournage za pété msupe soko obundite ozwate to ba loni to le ka TV loni to lo ba TV to lingani te on ba lo ba artiste comédie ba na bolingote vérité na msuko maka na yo tano na YouTube lero tano na YouTube yeba ke lero sale émission moko yeba ki ba te belé nyonso ba ozwango e panza yo se pas finga ma top après le biki nga linga ma top aza ya on a respecté mingi mon finga été entre to beti ma top ma ça si moko ya direct ya respect à propre le ba sel ba analyse ba diko finga ma top ba diko lo ba ko loba après yo se peli nango to boy te to luka base mais tout à la base on est to lukela tout à la peloni to loba koza ndumba nde ba lite ke o sel istumu te ba fille belé ba so ba mabala nga na yebi camarade na nga GG na yebi te soka za na Londres to na Belgique GG kala na perdre numéro na GG na zaka ndumba to no anof téléphone biso na Kasavubu
Jeja na un vrai ndumba. Si on a bien azara le ngé jeja ngomé manga parce que jeja ngomé manga ba concert, ngomé manga bisike belé wanga na ba no théâtre traité. Ba maman abiso ba koko na biso ba on ba théâtre ba isaka jeje. Ti ko temo na Rosie a moi amki. Jeje un vrai ndumba na ndenga mkiete. Mais le jeje mutabale mundele. Quand on dit ndumba ni on a dit ko ba ngana ndumba. Na ndumba. Vrai ndumba ko pas malade des pas si vrai ndumba pas azwa zeme zaka passe. Mais jeje on a kana ndenga ndo bima na ville wana, a bima MC sur 20h. Aïe, monsieur, c'est lobby dans 7 heures. Mais son talib dans la journée, j'ai $500. 1000 p. Quoi, c'est qui chance? T'as qu'à mon loup, j'ai payé. J'ai jamais dit sur la bimi dans la ville. Sur la tongue, sur la. Mon Rosie, tu es quand on a vu, tu es quand on a. Tu recotes à ballon, à poni bilamba poni linga. Tu koti, tu kezang, à poni bilo. Mais on s'attire là, chaîne, tu vas quartier ko. Bague solo, j'ai soit télé mi qu'on dit matin moi c'est sur la télé mi masse. Sur la bêtise robe na tongo. Obi oyo na nzilo benego. Ni bonjour tantine s'il te plaît mais ndumba. Mais le loka ki ndumba na sala ka wana oke ko vanda ka na ba boîte ya ville wana na ba chetemba na oke ko vanda ka. Tia ko kutana mundé moi c'est pena comme client. On bengi na grand hôtel, on bengi na même ligne. Au moins j'ai tout tika na ndes ba 12h bon moi na ketika GG. Nga na vandi ba somelinga biso secret to bien na omela. J'ai chaque ça ma kamne 1h de tabi la robe maman so simisi ngambo akabeli ngambo. Mais tout ça ma kamne. Parce que famille na ba no se platé ba bité et ko envier yo OK que ça ma kamo GG okinga. So ngam na ngamo ngalo ba normal ke so na mutu ba kabeli mbongo. Ndo ani GG no kisa kindumba. Moko ba ko ko expliquer ngai ba koko na ba maman na ba lobi na ko tambola neti po ke bimisa ma kamabe ndele ko tika GG pe ay ko longo pa biso ti ko lukanda na ye papa akomi ko fa na ville moko super abenga na kina ville pe na moni na ba camarade na tel ngabi o mboka na mati na ndepe GG ko botela mundelo wana na GG pa kinda poto na bungisa ba numéro na ye po mona ke na trafic ya kindumba na ye nzamba pese libala. Tout le baka teke poza ndumba te ba ndumba pele ba zuma bala kitoko ya bakonzi ota moso façon totale karbi o bna un vrai ndumba na zaka na ndumba mais nzamba pese libala eza na lo mo mabete eza na lo mabete ozali na don on pe art na nzoto nzambe pe ko sala yo ay ko sala pe na travers a papa na esali ke lilo pe oye ba président bordeaux pe ba comédien o sa pe musala yango to négligera te to le ba toujours bolamo ba ninga. Vraiment c'est plein en hôtel na tali na bana histoire kitoko mais loko na kale na tenga ah marzi ponya kibetali solo ke mato pa vande pa na ya alisa mato et bien te ba tout ce ko qualifier na ndenge na bango mais to bo sa test ko ezali na tani marzi ke na poto tani pe mato pa vanda na marzi c'est un peu ça vraiment ndeko na ngai to vraiment te comme na persona suka soki makambo na lobby et c'est pe te bolimbisi moi libako ezalaka nango peti ezalaka nango vraiment merci na balandi ya Sambusa production bato nyonso bolingaka vraiment Rosie Muchope nzambe na ngai azala na bino merci na ye moko mokolo chaîne Cédric Aloïs Sambusa motema pe mobali molongani ya Jocelyne Elongudi depuis Paris. Merci na famille Sambusa Mobimba. Merci na ba nyonso bazo soutenir Sambusa ba fan ya Sambusa. Vous êtes belé et vous soutenir chaîne na biso et ça vraiment bien makasi. Merci na Christian CB, merci na Die, merci na ba na Chris na Lionel, merci na ba nyonso bazo tala ngai. Merci na ba bonia Rosie Muchope bolinga pe Rosie. Bato balinga pe ba fanatique ya Rosie ya fille agitation, ba fanatique ya Sambusa production. Merci tout le temps sur Balasima.